Video Kinshasa. Video Kinshasa. Sidney, bonne santé. Malamu ndeko na ngai. Un peu difficile, mais attaque bana Nzambe, on va faire avec. Sidney oye na matanga nini okoloba par rapport à décès ya Papa Wemba Shungu Wemba. Eloko déjà liboso na sepeli, il me disait que il était grand. Mais nde na nozala na ye des fois, il y avait un peu de doute. Po moko moto otala na ye clip ya Pavi Teddy abi moi pecho ayebi nga na nani. Lelo bina namoni monene na ye e nasepeli na bana Kin tout na remercier bango na ndenge baolela na biso elongo. Bango bakufisi peut-être star na bango balinga ye bango vieux Bokul tout ça. Biso pe côté na biso tokufisi papa. Ya pasi kozala na papa nga na mna tokomela kwa ba master. Mais au père de du coup boye, franchement c'est un choc. Mais je tiens le coup en tant qu'un homme. Nana baleki beli na sima ya basi e beli. Songa mona bani ko craquer na bomi pe bango. Pour le moment je fais face avec mais l'intérieur de moi ça brûle vraiment. Ouais. Signe bolimbisi moke pona question to tuna oyo bazo sumuka mingi ko mituna on dirait maman mère Amazon azosangisa bana te bokabwani ezali yo ozali parmi pena bana ya vieux Bokul oyo pena oyo ndenge oyo olobaka vieux azalaki master. Est-ce que mère azosangisa bino te bolingo ezali po toboyi après enterrement mama Ete papa wana Mamutu. kati yo mwa moke wana eza problème ba père aleki ba tata mwasi baza bakosolola peut-être na ye na ba papa na famille monene ba tete na baza ebele peut-être bakosolola entre eux bino mpe bona misu bomona oyo bino bomona moto na moto aza na mayele na sagesse oyo Nzambe apesa ye intelligence tozwa yango peut-être na école mais sagesse so âge epusana sagesse emata te seke bino komi nyama sagesse eyaka na âge nde ezokende ndeti nga lelo j'ai 33 ans ba bêtise nasala na 25 ans so namona ba petit nango batelemi baosala yango na ba ah nalekaka mpe awa so babetela masolo ya bomwana esekisaka nga parce que j'étais encore un gamin nana vraiment mieux placé ntango ya ko ya korépondre mais mwana papa Wemba liboso ayali komoni Julie Kukuna ya na biso ya mwasi ya liboso oyo papa loba na nga omoni oyo ntango botama ye sa botamaka moto akomisanga papa na vie yeyo aza biso tona biso baleki. Moi j'étais il y a 6 ans ou 9 ans le dernier fils, mais aujourd'hui je suis plus le dernier, il y a 2 garçons derrière moi baleki na nga basi ba ya mibali bali mais ça se passe bien nyonso eleka nango bien na ngolo ya Nzambe. Ntongo to tuna yo expliquer na biso bato mosusu ba ba ignorant biso to ba journaliste il faut te faire comprendre bato signorina oyo vieux Bokul ayemba signorina signorina oyo yemba azalaki nani? Franchement nakomi na suka po tokokende kokunda papa, c'est ma mère. Moi je suis né à Matonge, grandi à Matonge, na bandi première maternelle na na les bosquets na Matonge, Monseigneur Moké, ma campagne limitée ti papa yo memanga na poto. So na koma na poto, c'est mon père qui m'a amené. Je suis son fils. Voilà. Totuna ata question moko Ya suka, Ken, pardon. Bato lelo bazomituna, vieux Bokul atiki bana combien? Nombre Est-ce que exact, bino bana na nyonso kati okaka. boyebani? Toyebani. Nombre exact naza nango te parce que c'est lui le père. Mais on est beaucoup. Dans la famille venant ne batetela balobaka ebeli. Video Kinshasa. Video Kinshasa.